Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso, tobatela yango, bandeko. Mboka oyo etika bakoko, motema ya Afrika, mboka na biso. Mbote bandeko balandi ya Vuvamu Television, etando ya bwania mpe ya mayele, etando ya bonsomi, etando oyo eye na ntina ya kolamusa lisusu bomoto, bwania mpe mayele ya bayindo, na ntina ete bazwa makoki ya malonga oyo ekopermettre bango mpe kopesa bango makoki bayeba kozwa bongo mikano ya malonga mpona koyeba bongo kotambwisa oyo ezali bongo bomoi na bango ya mokolo na mokolo. Solo bandeko balandi, tosepeli makasi lolenge bozali kokoba na kopesa biso confiance na Vuvamu Television, surtout na émission na bino Mikanda mya Boyebi. Tolobaka ntango nyonso, ebele ya bato balobaka, soki olingi obombela moto likambo, tiela ye bongo na kati ya mokanda. Kasi biso ya bino mosali Tata Ntsumbu Maimona, na nzela émission Mikanda mya Boyebi, maye manso mabombela bino, biso tokoleka bongo na kolimbola mpe kokundola bino yango, na ntina ete bozwa bongo boyebi, pamba te boyebi ezali maye ya botuya na bomoi ya moto. Lelo soki mabele ya Afrika ezali kotambola malamu te, solo mpo boyebi ezali te, pamba te na nzela ya boyebi nde kopesa biso makoki ya koyeba likambo nyonso ese présente liboso na biso, toyeba bongo kozwa baréponse ya malonga to biyano ya malonga na maye manso ekokomela biso lokola difficulté, ndakisa na eteni ya santé, na eteni ya politique, na eteni ya science, na eteni ya religion. Manso baotambola malamu te mpo tozali na boyebi ya solo ya Tata Mokeli te. Solo tozongisi matondo ya mingi na bino baye banso bozali kokoba na kopesa biso confiance, et surtout na nzela ya internet bamwangisi Vuvamu Télévision. Tolandaki bacommentaire na bino, tozongisi matondo ya mingi, pamba te na nzela na bino nde tozali lisusu kokoba na kokolisa mosala na biso mpo toya lisusu liboso na bino na émission Mikanda mia Boyebi. Toyebi ete soki bomoni biso, mitema ekomaka komata. Tata Ntsumbu lelo aye na mokanda nini? Tolakaki bino tokokoba kaka na mokanda na biso Lipamboli na se ya bokambi bwa Tata Mokeli mpe lisuma na bokambimi ya monguna. Totangelaki bino eteni ya yambo mpe boyebi esika oyo tosukaki biso na bino. Solo bandeko balandi, tolobaki ete mokanda yango vraiment balingi kaka kotalisa biso baye oyo bazali kokambama na se ya Tata Mokeli lolenge nini base comportaka, mpe baye bazali kokambema epai ya monguna lolenge nini bazalelaka. Na eteni ya yambo batalisaki biso, tomonaki biso banso baye bazali kokambema na se ya botata Mokeli lolenge nini base comportaka. Maye manso ya malamu ezalaka na kati ya bomoi na bango: koyokana, kolingana, kosalisana, bwania, mayele. Donc tobandi ke baye oyo bazali na se ya bokambi bwa Tata Mokeli, différence ya makasi ekomonana kati na bango. Badusu babake biso tosambela te. Kosambela mingi elingi koloba teke bozoyoka na Tata Mokeli. Koyoka na Tata Mokeli elingi koloba ke bamaye ya malamu to bomoi na bino ekomonisama kaka na kati ya bolamu, na kati ya koyokana, na kati ya kolingana. Nyonso ya malamu ekomona epai na bino. Nabandi soki bocomparer lelo mabele ya Afrique, bocomparer Asie, Amérique, Europe, okomona ete baye bazali na boyokani bwa Tata Mokeli ekomonana vraiment pole na bacontinent nyonso wana. Tosili bongo na kotangela bino, bandeko balandi, lokola mokanda ezali liboso na biso, boyebi malobo tolobaka biso na bino na kati ya mokanda, mpo tokoba toyeba vraiment likanisi ya mokomi mokanda oyo ezali bongo Fumu Kusu Kia Nzala Pana na Ngola, oyo Tata Mokeli, balongo mpe bakoko to mpe Mbakalunga bazozanga te kobakisela bango ya mingi na ntina bakomela biso bayindo, mpo tozwa boyebi oyo ekopermettre biso toyeba vraiment malamu kotambusa mabele na biso ya Afrika. Tozonga bongo na kati ya mokanda, toyeba likanisi ya mokomi mokanda ekoleli wapi mpe esukeli wapi. Biso na bino na kati ya mokanda, na eteni ya mibale, bayebisi biso boye: mokili ya bayindo ekoti na lisuma na ntango ekomi na bokambemi bwa monguna. Mokili ya bayindo, mabele ya Afrika, ekoti bongo na kati ya lisuma na ntango ekomi na bokambemi bwa monguna. Tokoba kaka na kati ya mokanda. Mokili ekotaki na libebi ntango mai ya eteni moko bakotisi yango na eteni mosusu, lolenge esalemelaki na loposo moyindo, loposo pembe, motane, bakotisa bonzambe na bango, bayei na yango epai ya bayindo. Elongoli bayindo na kokambema epai ya Tata Mokeli na nzela ya kapita na biso Fumu Wamba, mpe ekotisi bayindo na bokambemi bwa monguna. Banguna bakosi bayindo ete Tata Mokeli ye wana Yawe Ala, mbasi kapita ye wana Yezu. To Mohamed, koko Nzala Panda mpe koko Kitele Kinambu, bango ye wana Adam na Eve. Bandeko balandi, na eteni kaka ya yambo, mokomi mokanda akomeli biso ete mokili ya Bayindo ekoti na kati ya libebi na ntango bazwi mai ya eteni moko songolo, bakotisi yango eteni na bango. Maye wana esalamaki mpe na baloposo mosusu. Loposo pembe mpe batikaki kosambela Nzambe ya bakoko na bango ntango bayaki na mabele ya Egypte. Ezali kutu maye oyo Fumukusu Kia Mzala Pana na Ngola balimbola yango à travers ba émissions ebele mpe à travers ba mikanda mosusu. Ntango batiki maye ya bokoko na bango, batiki kosambela Nzambe ya Abraham, Nzambe ya Isaac mpe Nzambe ya Jacob, balandi Nzambe ya Baegyptien, bakotaki na kati ya pasi mpe na kati ya libebi. Biso mpe lolenge moko Bayindo tobandi, soki tozongisi makanisi mwa moke nsima na schéma oyo basalelaki biso liboso, balakisaki biso tata mokeli, matondo mingi mpose tata mokeli, tomoni bango. Tata mokeli akoyokana na biso kaka nde tolimbolaki ndeteni ya yambo na nzela ya Mbasi Kapita, ozali lokola mama na biso. E Mbasi Kapita nde akokitisa mitindo lolenge nini bato na ye bakotambolela. Batalisaki biso koko na biso ya yambo, koko Nzala Panda elongo na Nengwa Kiteleki Nambo. Bango mikano oyo bakozwa epai ya Mbasi Kapita nde kopermettre bango bayeba bokotambola malamu mpe maye maso ya malamu ekoka bokomona na kati na bango. Kasi ntango totiki bongo kotosa tata mokeli na nzela ya Mbasi Kapita na biso, tolandi maye ya baloposo mosusu oyo bamemeli biso bonzambe na bango epai na biso, elongoli biso na bongambi ya tata mokeli. Donc tolongwe vraiment na sous bénédiction ya tata mokeli, pamba te ndenge tolobaki ke tata mokeli akoyokana kaka na bato na nzela ya ange superviseur oyo atieli bango. Ntango biso tolongwe na bokambemi ya Mbasi Kapita ya Fumu Wamba, ekotisi Bayindo na bokambemi bwa monguna oyo ekosala ete Bayindo esika oyo tobelela tata kela likolo na se te, bayebisi biso tata kela likolo na se ye wana Yawe, ye wana Hala. Tobandi bandeko balandi, soki okutani na vrai Arabe to vrai musulman, soki oyebisi eke Nzambe ye wana Yawe, aloba biso bayebisa biso ke Nzambe ye wana Allah. Soki mpe okutani na chrétien, un vrai chrétien, oyebisi eke Nzambe ye wana Allah, aba te, biso bakoko na biso bayebaki Nzambe na nkombo ya Yawe. Tobandi loposo na loposo bazali kobengela tato akela likolo na se na nzela ya nkombo oyo bakoko na bango babelelaki. Kasi biso na boyei ya bonzambe ya bapayepai na biso, ninka mokomi mokanda limboli, mpo toyebisaka bino ke commentaire ezali ya tata Ntsumbu, me mai oyo tozali bongo kotiela commentaire ezali bongo mai oyo mokomi mokanda akomi. Tokozonga mwa moke nsima, mokanda oyo tozali kotangela bino, soki bolingi bozwa yango, bokende bongo na avenue Ngiringiri numero 54A na direction Shaba Gambela, bokokuta esika bazali bokoteka mikanda oyo. Mokanda oyo ekomami epai ya Fumukusu Kiambu Nzala Pana na Ngola, lipamboli na se ya bokami bwa tata mokeli mpe lisuma na bokamemi ya monguna. Solo monguna ayebi ete soki bato babungisi bonzambe na bango, bakokota bongo na kati ya lisuma, bakozala lisusu na lipamboli pene na bango te. Lolenge esalemi na baloposo nyonso bokisi ntango bakotaki na kati ya lisuma, lolenge moko mpe na loposo mosaka, bango mpe ntango bakonzaki bango, basalaki makasi balongola bango na bonzambe na bango. Tokomona ete na mabele mpe ya bapaya christianisme ekota, meme na Asie christianisme ekotaki. Biso mpe pai na biso awa, baye babengaka Nzambe na nkombo ya Allah bazali, baye mpe babengaka Nzambe na nkombo ya Yawe bazali. Me toyeba ete Yawe to Allah ezali nkombo oyo toyambi yango na baloposo mosusu ntango baye kokonza biso na kati ya mabe, baye kokosa biso. Nde bakosi biso Bayindo, babike te moto akeli likolo na se ye wana Yawe, moto akeli likolo na se ye wana Allah. Ah, Nzambe aza arabe to Nzambe aza loposo pembe? Me soki bango bagarde Nzambe na nkombo na bango oyo bakoko na bango batikela bango, mpo na nini te biso Bayindo? Bakosi biso, balobi ke kapita na biso ye wana Yezu, ye wana Mohamed. Ekoma awa na kati ya mabele na biso nyonso oyo tokozala nango posa, tosenga kaka epai ya Yezu. Wana na bato oyo bakei na kati ya religion christianisme. Bayo bakei na eteni ya islam, babike nyonso toza nango posa kaka na nzela ya Mohamed. Bandeko balandi, nyonso oyo ezali mai oyo bamemelaki biso na kati ya mabele na biso. Balobi moko te akokoma epai ya tata saki opasse par mwana wana Yesu. Kasi bayindo tolandi mpe nzela yango, me tomoni injustice ezali bon kosalema. Tolandi na biso mpe matambe ya bato yango bayeli biso. A 80% ya population congolaise bazali ba chrétiens. Mais na kotala boye na réalité sur terrain, taux mpe ya pauvreté, taux ya souffrance ezali au-delà même ya 80%. Donc elingi kolimbola ete boyokani ya malonga na tata akeli likolo na se kati na biso bayindo ezali vraiment te. Mais lokola toza kaka na kati ya mokanda, tokoba vraiment tokende oyeba likanisi ya mokomi mokanda ebombameli wapi na kati ya buku oyo lipamboli na se ya bokambi bwa tata mokeli mpe lisuma na bokambemi ya monguna. Bayebisi biso boye, banguna bakosi bayindo ete koko nzala panda na koko kiteleki nambu bango ye wana Adam na Eve. Bandeko balandi, ntango mosusu epesaka mpasi na mawa. Ingeta mosala oyo biso Tata Nsumbu tozwi na nzela ya emission Mikanda mya Boyebi, ya kokumbela bino mikanda mpe ya kolimbolela bino yango. Kasi epesaka biso ntango mosusu mpasi mpe mawa, tozwi mwa baminiti ebele na kolimbolelaka bino, kasi bino mpe bovandi boyebi, ah, atako toyoki limbola me te. Lisolo ya Adam na lisolo ya Eve, biso na bino toyoki yango na nzela ya mokanda oyo ezali Bible. Me toyeba ke Bible awa ekoti na mabele na biso na boyei ya ba premier missionnaire na 1485, soki tokobosana te. Ntango baresi kobatize mokonzi Nzinga Nkuwu na 1491, nde bakomi kosimpose, bakotisi Bible awa kati na biso. Babandi kobetela biso lisolo ya Adam na Eve. Si réellement Adam na Eve baza koko ya humanité ya loposo nyonso, mais moto akobetela biso lisolo aza te. Ndakisa nga tata Ntsumbu, nabotami na tata Mbala Matsadila, nabotami ndakisa na tata Malela Mampongo, nabotami ndakisa na Nengwa Agotime Ntsumbu. Toza libota moko, biso nyonso tokoyeba ke koko na biso ezali koko Ntemunza. Mais boni boni biso nyonso tobotami na koko moko, mais po toyeba koko yango loposo moko songolo, il faut ba se déplacer, ba ko relater biso histoire ya koko na biso. Et puis koko yango aza loposo nini? Koko yango aza na kombo ya kota nini? Bandeko balandi, ntango mosusu ezosenga vraiment tosalaka makasi ya kosalisa bongo na biso gymnastique, ya kofaire révolutionner yango na ntina kotala ma mai oyo maye nini tokoki kondima oyo toyoki na matoi na biso. Moto moko te akowangana ete kombo ya Adam na Eve, soki toyebi yango, eza à travers Bible. Mais avant 1491, avant 1485, kombo Adam na Eve na mabele na biso ezalaki nani? Bakosi biso. Bandeko balandi, tozonga kaka na kati ya mokanda, tokoba tokende koyeba vraiment likanisi ya mokomi mokanda. Bayebisi biso boye nde bakati biso longengo, elingi koloba mokili na biso to ya koko nzala panda ekufi. Milimo ya peto ya bayindo elongwe pe bayingisi to ba remplacer yango na milimo ya bosoto. Bandeko balandi, sima na biso ya kokosama epai ya loposo pembe, ya kolanda maye na bango, ya koloba ete tato akela likolo na se ye wana Yahweh, ye wana Allah, mama na biso to kapita na biso to ange superviseur na biso oyo azalaki na ntina ya kokumbela biso maye manso oyiti pa tata mokeli mpe ya kozwa badifficulté to babosenga na biso kokoma pa tata mokeli, balongoli ye, baremplace ye epai ya Yesu to epai ya Mohamed. Balobi ekati bongo longengo ya bayindo. Ekosala nini? Ekolongola bayindo na kati ya lipamboli. Mokili ya bayindo to lipamboli ya bayindo ekufi, ekoremplace yango na milimo ya bosoto. Bandeko balandi, biso na bino vraiment totika te eteni moko te eleka kaka bongo. Tokosenga na bino bandeko bolanda biso, soki moto azoderange bino esika oyo bino bovandi bozali, boloba ndeke ndeko tika na makelele, pamba te tozolanda mai ya motuya oyo ezali bongo na ntina ya bomoi bya biso. Tobandi mikanda mya boyebi ndenge tolobaka ntango nyonso, maye manso oyo babombela biso à travers émission oyo tokolimbola mpe tokokundolela bino yango. Mais tokosenga biso na bino vraiment tozala concentré, totika te eteni moko te eleka bino. Nde na ntina ena tokosenga na bino bozala vraiment concentré. Moto nyonso akoya pembeni na bino te na distraction, azala mosika. Bozala mpe batélécommande na bino, botia yango nano mopanzi. Mais biso na bino tozonga bongo na kati ya mokanda. Bayindo bakomi kokambema na banguna mpe milimo mabe. Yango wana botutu ezingeli bayindo. Balongoli bankota na biso mpe bakotisi oyo ya bango. Bapesi bayindo bakombo to baprénom oyo ezali kotalisa kokonzama na biso epai na bango mpe kokumba lisuma epai ya biso. Ndakisa, kombo ya Jeannette na loposo pembe ekokumba bolamu to positivité epai na bango, mpo ezali molimo ya Jeannette na mokili ya molimo na bango nde eyei kosala mosala na yango na mokili ya mosuni ya loposo pembe. Kasi molimo ya Jeannette ekokumba botutu to négativité to ekobwaka bosoto nde epai ya bayindo. Bandeko balandi, solo kolandela esika oyo tokomi, loposo pembe na mayele mabe oyo bazalaki na yango mpe bazali kokoba kozala nango kino lelo, basali makasi bakosa biso, bakotisa maye maso ya bosoto kati na biso. Bakumbeli biso bonzambe na bango oyo ekokumba bosoto to négativité epai na biso. Bakumbeli biso baprénom, bakumbeli biso baprénom. Tokozonga mwa moke lisusu na schéma oyo tolimbolaki na eteni ya yambo. Na eteni ya yambo, batalisaki biso tata mokeli kapita na milimo na mikili ya molimo. Balobi ke milimo wana eyaka na mokili ya mosuni mpo ekokisa etinde ya tata mokeli oyo atindi bango kolandela babosenga oyo bino bozali nango na kati ya mokili ya mosuni. Ndakisa, toza na posa na eleko oyo bapoliticien babotama oyo bakodéfendre bolamu ya bayindo. Tata mokili akopréparer milimo wana na mokili ya molimo na bakombo na bango mpe na mission oyo bango bayi kosala awa. Ndakisa, balobi ke molimo oyo ezobotama ezali bongo molimo, ndakisa, ya tata Kivuya. Donc molimo wana ti elongwe Kivuya na mokili ya molimo, eye na kati ya mokili ya mosuni na mission yango ya Kivuya ya kosala mosala oyo batindi yango. Kasi loposo pembe, lokola ayebi maye maso wana ete molimo eutaka mokili ya molimo, eyaka na kati ya mokili ya mosuni mpona kokokisa etindi ya tata mokeli, bango bakeleli biso imprévu awa, bapesi biso baprénom. Mpo na nini? Mpo bayebi ke soki owuti Kivuya na mokili ya molimo, mais oye na kati ya mokili ya mosuni, babaptiser yo nkombo, ndakisa ya Jean, ndakisa ya François, ebomi mbala moko contact na yo na mokili ya molimo mpe awa na kati ya mokili ya mosuni, oyo ekopermettre yo te okokisa mission na yo oyo batindaki yo awa na kati ya mokili ya mosuni. Mondele maleke oyo ye azali nde ayebi kabi a lokola moto akowuta na mokili ya molimo na mission mpe na nkombo akoya nango, ngai nakotisa déjà obstacle awa na mokili ya mosuni na kopesa bango baprénom. Nabandi, bandeko balandi, tozalaka na esengo babenga yo Jean, babenga yo Jeannette, ndenge mokomi mokanda akomi awa. Jeannette ingeta aye na lipamboli na mokili ya loposo pembe, pamba te biso na biso tokangi miso, soki tolobi Jeannette, automatiquement toyebi ke nkombo wana origine yango eza wapi. Ezali nkombo ya bayindo te. Elingi koloba ke Jeannette soki aye, akosala mosala nde malamu na mokili ya loposo pembe. Mais contraire, na kati ya mokili ya bayindo, nkombo ya Jeannette ekokumba positivité te, pamba te na mokili ya bayindo bajeannette bazalaka te. Biso awa tozalaka na bakombo na biso oyo eyebana, ndakisa bantsumbu, ndakisa ya bambala mansadila, ndakisa ya bapero kwankombe. Somona bakombo na biso yango wana. Mais bino boye na bakombo, ndakisa ya bajeannette, Caroline, François, Mode, wana eza bakombo na biso te. Osilo te tokoporter baprénom wana epai na biso, ekozala mpona kokumba négativité epai na biso. Biso te moto olobi yango, ezali bongo mokomi mokanda Fumukusu Kia Nzala Pana na Ngola. Maye oyo moko mpe bakonzi ya mboka na biso baleka balobela yango. Kondo mokonzi na biso, président Mobutu, alobela yango. Alobi kotikala jamais komona Israélite moko na nkombo ya Mobutu, na nkombo ya Kabila, na nkombo ya Kwaku. Okotikala komona bango te. Na nkombo ya Matadi Kinkanka, okotikala komona bango te. Mais eza contraire pai na biso, biso kaka bayindo, bakombo nyonso bayindo, ba Mohamed bazali, bayindo ba Changlai bazali, ba Ching Chung bazali, bayindo ba Jeannette bazali. Loposo moyindo akoma poubelle oyo akoyamba bosoto nyonso ewuti na eteni ya libanda, ye akoyamba yango kati na ye. Mais aussi lota tokomema bakombo wana epai na biso, eyaki na ntina ya kokosa biso mpo tokata relation na mokili ya molimo na biso. Bandeko balandi, tokotia commentaire mingi vraiment te, pamba te mokanda yango moko ezali koloba maye manso oyo biso na bino tozali bongo kolobela awa, to tozali kotiela commentaire. Na pasi mpe na mawa, tobanzi baye oyo basala na président Mobutu na politique ya retour à l'authenticité, kobanda bane wana kino lelo, nde biso lelo, surtout nano biso bacongolais, nde tozalaka lisusu na baprénom te, tozalaka lisusu na baprénom te. Mais ya kokamwa, na baye oyo balobaki baza bafidèle ya président Mobutu, babengaka bango bamobutiste, mais kino lelo baza na baprénom. Pasi mpe mawa. Mokonzi, mpo na nini alobaka mayo wana président Mobutu? Toyoki ndimbola nango clair epai ya Fumu Kusuki ya Mozala Pana na Ngola. Tolati baprénom mpo tokosami epai ya baye oyo bayaki mpo bakonza biso. Tozonga na kati ya mokanda, tokende kokoba na kosilisa vraiment oyo ezali bongo likanisi ya mokomi mokanda na kati ya mokanda oyo, lipamboli na se ya bokambi bwa Tata Mokeli mpe lisuma na bokambemi ya monguna. Biso na bino tozonga kaka na kati ya mokanda. Tata Mokeli akomi oyo ya lokuta. Boyebi ya bayindo elongwe mpe bongo bozoba ezwi esika epai ya bayindo. Mikili na bango ya peto ekoya te epai na biso, kasi bosoto na bango nde eyei epai na biso, nde ekomisi bayindo bosoto mpe bawumbu na bango. Totelemela nano esika oyo. Bayindo toyambi bakombo wana, ba François, ba Rit, ba Willy, ba Marguerite, toyambi yango, tosambeli koleka kutu na bayo bayelaki biso wana. Tobeleli bakombo nyonso, tobeleli Yawe ya libumu na se, tobeleli Yawe ya dikosi na se, tobeleli Yawe ya bagenoux. Bamisusu kutu bayindo babeleli Mohamed, Hala, mbunzu awa esali bango, tala kamama na sini ya mwindu awa, tobeleli. Mais tocompare mikili ya bayindo na Asie, na Europe, na Amérique, okomona ke mikili ya bayindo toujours na se, état d'esprit ya bayindo toujours aliéné. Kino lelo moyindo azali kaka kodépendre na libanda. Bongo awa koko ya suka mboka awuti deja koloba ke soki lelo Asie na Europe bandongwani, biloko ekoya lisusu awa te. Lokola todépendaka na bango, tokosuka wapi? Tokolia te michopi. Bandeko balandi, na ndimbola me ntango mosusu na pasi mpe na mawa, tolandi bango, tokomi bawumbu. Kaka kala mingi te awa, RDC azwi makoki ya kosomba manduki mpo adéfendre partie est ya mboka na ye. Mais lokola tozodépendre na bango, bakangi yango mpo tomisalelaka lisusu te, tokata relation na Tata Mokeli. Mikano nyonso oyo tozwaka awa na Afrique, soki mondele alobi te, pamba. Baaccord nyonso oyo tokosala awa, nyonso oyo tokoloba, soki mondele aza na mot à dire te, nyonso tokosala eke pamba. Mpo na nini? Mpo tolandi maye ya bango, tokosami nde tokomi bawumbu na bango. Bayindo totangi bakelasi, balicencié bazali, baye basali bamaster bazali, baye bakomi même na badoctorat, ba trois fois docteur bazali, mais tokoki te kopetola mabele na biso. Mabele ya bayindo ntango nyonso bosoto na bosoto. Est ce que na mboka oyo balicencié baza, na mboka oyo badiplômé bazali, bakoki su kolancer bango opération Kini Bopeto? Na ndimi te. Mais tambola na ville province ya Kinshasa, esika soi-disant baintellectuel bazali, okomona bato bazobwaka bafulu kino na balabala. Moto akozwa canalisation ya toilette na ye, atia yango kino na mai oyo bato bakomela. Fumu Kusu aleka émission moko, alobela bamai oyo tozomela, lolenge nini bafosse septique nyonso bacanaliser yango na bamai oyo tomelelaka. Est ce que bato baza na bwania mpe mayele bakosala mai ya bongo na mai oyo bazomela? Bandeko balandi, moto moyindo esengeli baformater biso, balongola badonnées nyonso périmées kati na biso oyo bakoti kati na biso. D'autant tozoloba mai ya boye, vanda vraiment, yoka mai oyo mokomi mokanda akomi, tobalisa na réalité bomoi na biso. Ingeta, ezali ya solo, bakosa biso. Tozonga na kati ya mokanda. Bayebisi biso boye: ezali lokola bango loposo pembe balei etabe, savoka to lilala, mpe babwaki bosoto to baposo ya etabe, ya savoka to ya lilala na fulu. Wana fulu eyambi bosoto mpe ekomi lisusu koleisa banzete ya bambuma oyo totangi. Elingi koloba nkombo ya Jeannette, ndakisa, ekumbi lipamboli na loposo pembe mpe ekumbi bosoto to lisuma epai ya bayindo, mpe ezali kokonza bayindo oyo bazwa yango. Tala ntina oyo nyonso na kati ya mokili na biso ekomi bosoto. Yango wana malamu ekomi mabe, mapamboli ebongwani lisuma, makanisi ya mabe ekoti. Bandeko balandi, ya solo, biso Tata Nsumu tozalaka vraiment na esengo makasi ntango toyaka lisusu liboso na bino na ntango oyo bakambi ya Voam Télévision bapesa biso ya koleka liboso na bino mpona kolobela mayema tali bongo mikanda ya boyebi. Mais souci na biso ekozala vraiment, ezalaka mpe ntango nyonso ke mai oyo totangelaka bino na mikanda mpe na bino baye bozwi ntango mosusu libako kolanda biso lelo, tosala bombe émission mwa mingi concernant mikanda. Bolanda biso vraiment na Bamwangisi Voam TV na niveau ya YouTube, bokokuta biso mwa baémission ebele tosala. Vraiment, bosala makasi ya koluka mikanda oyo, kotanga yango, mpe tokɔta vraiment na likanisi biso na bino ya korévolutionner makanisi na biso, boyebi na biso, bwanya na biso, na ntina ete tozwa vraiment destin ya mabele na biso na maboko. Mpo tobandi kaka mpe awa, kala mingi te chef de l'État akuti kolancer appel, asengi mobilisation totale ya population congolaise en général na ntina ya kodéfendre mabele na biso. Mais soki conscience eza te, toza nano na milimo ya bosoto kati na biso, tokokoka te kodéfendre mabele na biso. Yango moni mokomi mokanda azali koconscientiser biso na ntina ete ntango bakonzi bakolancer appel, toza na facilité ya koyamba yango. Tozonga na kati ya mokanda, pamba te mokomi mokanda vraiment akomeli biso maye maso oyo tozali bongo koyamba epai ya loposo pembe, epai ya loposo mosaka, epai ya loposo motane. Ekumbi vraiment mabe, ekumbi nyonso ya bosoto epai na biso. Tokoba kaka na kati ya mokanda. Kokela esili, tokomi kolukela baninga pasi, kokosela baninga makambo, kozanga botosi na bakonzi. Baye bazali na se bakomi kobundisa baye bazali bakambi to baye bazali likolo na bango. Basi batosaka mibali te, bana batosaka baboti te. Lokoso ya mosolo ezwi esika. Bakotiseli biso makambo mabe mpo tokoka te kopetola mokili na biso. Bato bakomi kosala makambo oyo ekoboyisa bango mapamboli. Milangwa ezwi esika mpe kindumba ekoti. Mwasi akomi eloko pamba, nzoto na ye ekomi esakanelo. Totelemela nano awa yambo tokoba. Bandeko balandi, kolandela maye maso ya mabe oyo loposo pembe ayeli biso, esali ete ekotisi impolitesse ya makasi epai na biso bayindo. Lelo bayindo batosala so bakonzi na bango te. Azofinga mokonzi na ye, mokonzi ya mboka na ye. Tomonaka bavidéo, moto vraiment aleki, azofinga mokonzi na ye, azoloba mai oyo malongo bani te liboso ya mokonzi na ye. Ezali molimo ya mabe oyo bakodisa ye kati na biso. Mokonzi akolancer appel na ntina moko ya malamu moko songolo epai na biso. Mais lokola bakotisa deja impolitesse kati na biso, toboyi kotosa yango. Topesaki ndakisa ya président Mobutu, kondo président Mobutu, politique ya retour à l'authenticité. Toye epai ya fait Mzee Laurent Désiré Kabila, auto prise en charge. Mais lokola tozalaki na difficulté ya koappréhender to ya koyamba message na bango, mpo na nini? Bakota dia bosoto kati na biso, zone d'ombre ekoti kati na biso, tozalaki na difficulté ya koyamba yango. Toye na président oyo awuti koleka, président Honoré Kabila Kabange, alobi peuple congolais aza n'importe quel peuple te, aza descendant ya Fumu Kimbangu, ya Yaki Pavita, ya Mbuta Lumumba. Atalisi mayemaso wana kaka na eleko wana esengelaki tokɔta na kati ya lutte mpe ya kos'adapter par rapport ya réalité, kolanda maye bayebisi biso, ya koluka koyeba nani yango Fumu Kimbangu, nani yango ya Kipavita, nani yango Mbuta Lumumba. Lokola bosoto ekota kati na biso, difficulté ya koyamba yango. Toye lisusu na eleko oyo tozali, président Tshilombo Tshisekedi alobi na biso tose mobiliser, tozwa conscience mpo toyeba kodéfendre mabele na biso. Mais lokola zone d'ombre eza kaka boyinga, toza toujours na difficulté, tokoti na kati ya distraction ya makasi koleka. Bandeko balandi, lelo kindumba ezwi esika. Biso to banda kokola, bazobetela biso masolo epai ya bakulutu, bato banda kokata, bato banda kolata bilamba ekatana kata, ezalaki bato ya maboma. Mais lelo bato bomonake moto aza normal, mais alati elamba, akati yango kino pembeni ya nzoto na ye ya bonengwa to ya botata. Moto atiki bito na ye libanda, bito tokosengela bolimbisi na bakulu baolanda biso, mipende libanda, tolo etikali libanda, mokongo libanda, libumu libanda. Nyonso wana eza milimo ya bosoto. Lokola Janete epai na bango akozala Janete ya peto, awa Janete na biso milimo ya ndambu ndambu. Tala maye bakumbeli biso, tala maye bamemeli biso. Kindumba ekoti, ezwi esika, likunia ekoti, bato bakomi te yo lie, yo mpe longwanga mpe nalia. Tokoba kaka na kati ya mokanda. Lokuta ya banganga ezwi esika, bonganga ekomi ya kobwakela bato bokono. Mbala mosusu basalisi bokono mpe bobwaki bisalelo oyo basaliseli na nzela mpo bato mosusu bazwa bokono wana. Kokanga bato na kisi, misala ekomi ya kisi, bosatana ezwi esika, bondoki ezwi esika, misala ya botata mokeli ekufi, nyonso ekomi kaka na bakisi, na bonganga mpe na bondoki. Koluka mbongo ya peto esili, bato bakomi koboya misala, bakomi na bango koluka mbongo oyo ezangi pasi, argent facile, to oyo bazwi na nzela elongobani te. Lelo elenge mobali alamuki na ntongo, atie kaka likanisi nde na motu: nabeta matolo, nazwa mwa 2000, nakende obeta baparis sportif, nagagner oyo bango bazwa kokanisa bagagner. Esika oyo elenge alobaki te: nakende osala ata bilanga, nayekola ata mosala na ngai songolo mpakala, mpo lobi nazala mo, nayekola ata menuiserie, nayekola ata cordonnerie te. Bilenge balobi te te, oyo nyonso tokoyekola yango te, nabeta kaka jeu oyo, ntango mosusu nakogagner bamillion, na rene, lobi nakende na ngai mikili ya bapaya. Lelo bato bakokomaki asalisi moto bokono, azwi mai wana, bwaki na balabala, bato baniata yango mpo bazwa bokono, mpo yazwa kaka makoki. Ezopesa pasi mpe mawa. Lokuta lelo ekoti epai ya banganga. Soki oyekaka tia, bakoma danger na biloko wana. Ah, bazotalisa ngai moto azosala boye, eza tata mwasi na bino. Batata mwasi bamema ngambu, banoko bamema ngambu. Esi biso ozali bandi lokola biso tata Ntsumu, bakosila kokango ndoki. Ah, noko na bango alibandi wana ndoki. Banani bazosala maye wana? Banani bazofaciliter maye wana esalema? Toujours banganga baza formé na lokuta oyo bakokota epai na biso. Lelo mabota ya bayindo ekabwani, bana bakomi bandoki, bapapa bakomi bandoki, bakoko bakomi bandoki. Nyonso wana kolandela lokuta oyo bakota epai na biso. Moto ekomi lelo mpo azwa mosala, soki mwana mobali akomindima amikomisa mwasi, mwana mobali mamikomisi mwasi mpo azwa mosala, mwana mwasi akondima asakrifie nzoto na ye. Nzoto ekomi lokola tapi oyo monoso akoleka fo aniata mpo azwa kaka mosala. Ingeta atamboli na motuka, ingeta asombi telefone ya cher, asombi molato ya malunga, mais azalaki tapi oyo bato nyonso batamboli likolo na ye. Tala mokili ya bayino ndenge ekomi. Me mpo ekoma boye, ezali mpo toyambaki maye moko ya bapaya kati na biso. Toyambi bonzambe ya bapaya, ekomi konyokola biso, corps étranger na kati ya nzoto na biso, liyanzi na kati ya nzoto ya moto. Okolala pongi te, mokusa, okwanza lokolo contre mur mabe. Yango ezali kokumba bosoto epai na biso. Mwana mwasi ata aza kitoko, soki koluka mosala na ye, bato baza wana bakoluka kaka babebisa ye. Nyonso wana mai ya mabe bakumbelaki biso. Mokili oyo ezali ete soki moninga azwi wana, basusu epesi bango likunia, kanda nde ekomi kotinda te koboma misala ya baninga, koluka te na koboma baninga. Boyinani ezwi esika makasi mpe ekotinda te na kobomana, mpe bongo na bongo, oyo ezali mabe mpe bosoto. Bandeko balandi, lelo epai ya bayindo nyonso ya mabe ekoti. Moninga asali likambo ya malamu, emonani liboso ya bato asali likambo ya malamu, me bakobetelo maboko te. Alakisaka nini? Mikate neti azolamba yango eza kitoko, bongo atiaka yango mai ya ebembe. Ah! Tata kwaku liso ya ngozulu ti azozwa image kitoko wana te, azalaka na kisi, azalaka na singa na loketo te te. Bandeko balandi, tala mokili ya bayino ndenge ekoma. Moninga asomi motuka na quartier, moninga atongi ndako ya kitoko na quartier, esika balobake ah, lokola asomi motuka na balabala na biso, na quartier na biso, soki nakutani nakisa na difficulté moko na butu to na pokwa to nazangi boye, nakokende epai ya moninga, atuka moninga asunga nga na motuka na yo, ekomisa nga esika songolo. Me biso te, tokolatama na likunia, koluka koboma meme moninga wana, kosala mafongo, koluka meme kokotela ye, kobebisa maye oyo ye azwi. Lelo koyinana ekoti na bakartier, na babalabala. Alakisaka nini? Ye banda soma mutuka, alakisaka nini? Ah, me mutuka wana sombi, soki oza na difficulté obetele porte, akosunga yo te. Ndako ya kitoko soki etongami na veni na bino ya 3 ya bien ya propre, bato ba ah, mona veni na bandako ya kitoko ezalaka, epesi quand même lokumu ya balabala na bino. Mpo na nini boye, bandeko na ngai? Tozonga kaka na kati ya mokanda, tokemona bongo na se balakisi biso na elilingi oyo ezoya lolenge mokili ya bayindo ekomaki na eleko ya libebi ntango bonzambe ya bapaya eyaki. Na nzela ya shema oyo, ingeta matondo mingi pose ingeta, mpo biso na bino tobetaka deja nkota moko. Deja balakisi biso tata mokeli Fumu Wamba, ozali mbasi kapita so to mama na biso, elongo na milimo na kati ya mokili ya molimo. Kuna boyokani ya malonga ezali, boyokani ya malonga ezali, bopeto ezali. Me awa biso na mokili ya mosuni, lokola tolongwe na bokambemi ya tata mokeli na nzela ya Fumu Wamba, ezali ange superviseur na biso, oyo ezali mama na biso akokumela biso mapamboli. Tolandi bongo Yawe to Allah, tolandi bongo Yesu to Mohamed, ekosala ete biso bayindo tokoti na mokili ya Adam na Eve, tokoti bongo na kati ya zone d'ombre, na kati ya boyinga. Tozomona wana nzela ya shema matondo mingi lisusu mposi tokoti na kati ya boyinga. Bana ya koko nzala panda bakosi bango ete bazali bana ya Adam na Eve, mpe bapesi bango bakombo, baprénom, bakambeli bango milimo ya mabe, bizaleli mabe oyo ebongoli maye ya ebandeli. Kozanga kotosa tata mokili na nzela ya mbasi kapita na biso, toyambi mai ya loposo mosusu ya bokeseni. Nzoka ndenge tolobaki na ebandeli, ntango nyonso tokotika kotosa mai tata mokeli azalaki kopesa biso na nzela ya mbasi kapita na biso, tolandi mai ya bapaya, tokoti bongo na kati ya pasi. Tokopesa ndakisa moko songolo. Ngai tata Ntsumbu nabali mpe naboti bana. Tata Mbala Matsadila mpe abali, aboti bana. Tata Mbala Matsadila ayebisi bana na ye ke ngai kosuka na bino kokota, donc suka na bino na libanda 18h, au-delà ya 18h bino na lopango na ndako. Ngai mpe tata Ntsumbu nalobi ke bana na ngai suka na bino na libanda 20h, au-delà ya 20h bino nyonso na ndako. Esali ete ntango bana tata Mbala Matsadila batongi boyokani to relation na bana tata Ntsumbu na kosakana na bango, ekomi ngonga oyo esengeli bakabwana. Bana tata Mbala Matsadila ko bakatela bango 18h, balandi na bango bana tata Ntsumbu babia te baluka bino bokokota ti 20h, biso mpe tokokota 20h. Na bandi soki 20h ekoki, bazongi na bandako. Bana oyo bakozwa etumbu ezali bana ya tata Mbala Matsadila. Mpo na nini? Mpo bango babuki mobeko ya tata na bango. Biso mpe bayindo, tata mokeli ntango akeli baloposo nyonso ya bokeseni, apesaki bato na bato mibeko oyo bakotambolela nango. Bino loposo moyindo bokobelela ngai tata na kela likolo na se na nzela ya Fumu Wamba oyo ezali bongo mama na bino, kapita na bino, ange superviseur na bino to pont oyo ekorelie bino na biso. Loposo pembe mpe ayebisi bango lolenge moko: ngai tata na kela likolo na se, bino loposo mpe bokobelela ngai na nzela ya Yawe. Lolenge moko mpe na loposo mosaka, lolenge moko mpe na loposo motane. Me ntango biso toyambi maye ya bango, nde esali ete ekomela biso maye manso oyo batangeli biso awa. Bandeko balandi, tokoba kaka na kati ya mokanda etumba ya kobikisa bayindo. Boyei bwa Mbasi Kapita Mfumu Wamba na mokili ya mosuni kobikisa bayindo na bozongisaka bopeto mpe longengo bwa tata mokeli epai na bango bayindo. Kolandela eleko oyo bayindo bakotaki na pasi, lokola bowutaki na bolamu mpe mapamboli, esengeli bozonga lisusu na bolamu mpe mapamboli yango. Nde bongo Mbasi Kapita akoya kobongisa mokili na ye. Wana akobimisa libota liponami. Ayei na ntina ya kopetola mokili na ye mpe kozongisa longengo na ye oyo azali kozwa epai ya tata mokeli. Na bongo akoya na kombo ya mosala na ye. Nde bongo Fumu Wamba akoya na kombo ya Fumu Kimbangu. Ayei mpo na kopesa biso longengo moto, pamba te akuti bosoto na bosoto, mpe bongo bosoto nyonso wana ekolongwa. Bandeko balandi, solo toyoki mai oyo balobili biso awa, me tokolimbola yango lisusu malamu na nzela ya schéma. Matondo mingi mpose tomoni Fumu Wamba likolo, Mbasi Kapita na biso na eteni ya mokili ya molimo. Lokola mokili ya bayindo ekoti na kati ya mabe nyonso oyo towuti kotangela bino awa, kokosama, lokuta, koboma na poison, kobwakela bandeko bamaladi, kondima bolamu ya baninga te. Moninga bali libala na ye ya malamu, yobi te azolakisa nini, bosali bafiti nyonso mpona koluka kobebisa libala ya moninga. Moninga asali mosala na ye ya kitoko te, alakisaka nini? Moninga alambaka mikate na ya kitoko na balabala, ate mikate natiaka ko mai ebembe. Mpo maye maso wana malonga, bakonzi kodétourner bamillion. Mokili oyo bakambemi bazofinga bakambi. Mpo mokili wana nyonso elongwa, kapita mo atala te, esengeli nakita na mokili yango. Tomoni na schéma na ndenge esali ngo bake kapita kiti, azoya bongo na mokili ya mosuni. Me mokomi mokanda bike mpo kapita ya na mokili ya mosuni, bakobongisela ye libota liponami. Libota liponami eza nini? Lokola bato nyonso bakoti na kati ya mokili ya koyinana, ya kofingana, ya kobomana, na kati na bango bakoluka bato bagarder mwa pourcentage ya moke ya bolamu. Bayindo bakoti na kati ya mokili ya bosoto, me bakoluka bato oyo bagarder mwa bokoko kati na bango. Mpo mobikisi akobotama pa n'importe quelle mama te. Akoya te mpe mama oyo alie mikobos na ye, mama oyo alie soki mipanzi soki ya museleke te, soki mipanzi ya nani, mama oyo alie soki nayebi te naloba nini, soki shawar nini alie yango, amelisa mwana mobikisi tolo mabele wana ya mikobosi toki yani te. N'importe quelle mama te. Fo baluka mama oyo alie mbondi, mama oyo alie lokese, hein? Mama oyo alie minkebuka balosele na ndunda, mama oyo alie mujibujibu, mama oyo alie bowa, mama oyo alie matembele, mama oyo alie pondwa madesu, ntsaka madesu na loso. Fo mama wana, mama oyo alie wangila, mpo apesa mobikisi mabele ya wangila, elamusa lisusu to ekolisa cerveau ya mobikisi yango. Bakozwa n'importe quelle mama te. Yango mama oyo aboti mobikisi aza mpe n'importe quelle mama te. Yango komona na eteni ya loposo pembe bakumisaka mama Maria. Biso mpe epai na biso bayindo, esengeli tokumisa bamama oyo baboteli biso babikisi. Esengeli tokumisa bamama baboteli biso mobikisi. Ndakisa mama ya Fumu Kimbangu, mama Lwezi na tata Kuyela, baza ba n'importe quelle mama te, baza ba mama oyo babongisami, libota liponami. Bandeko balandi, boyebi ya boye tokozwa yango kaka à travers émission mikanda mya boyebi, mpe na n'importe quel mokanda te. Bandeko balandi, buku oyo eza mozindo makasi, lipamboli na se ya bokambi bwa Tata Mokeli mpe lisuma na bokambi bwa monguna. Tobandi, soki botire vraiment attention makasi, banda tobandaki mokanda oyo kino esika oyo tokomi, mokomi mokanda azolakisa biso kaka bokeseni oyo ezali na bato bazali kotambola na botata Mokeli na baye oyo babuki mobeko ya botata Mokeli. Tozomona biso banso lolenge bazali kolakisa biso yango, mpe batalisi biso lolenge nini mobikisi ayelaka na kati ya mokili. Donc Fumu Kimbangu bazali bongo, molimo oyo ya Fumu Kimbangu ezali molimo ya Fumu Wamba, eye kosala mosala na nzoto ya Fumu Kimbangu, na nkombo ya Fumu Kimbangu, kolandela mission oyo bango bazwi. Mais mpo abotama, bakoprepare libota liponami, nini kobake bakoprepare mama nini mpe tata nini akobota mwana ya lolenge wana. N'importe quelle mama te, n'importe quelle mama te. Solo bandeko balandi, tozalaki na esengo mingi vraiment ya koya liboso na bino. Mokanda oyo eza mozindo. Tobandi, soki bakambi biso ya Vom Télévision bapesi biso libaku, tokoya vraiment mpona kosilisa mokanda oyo, lipamboli na se ya bokambi bwa Tata Mokeli mpe lisuma na bokambi bwa monguna. Tozongisi matondo ya mingi lisusu koleka na bino baye bolandaki biso. Tozongisi matondo ya mingi epai na bino. Tozongisi matondo ya mingi na mokomi mokanda Fumukusu Kia Nzala Pana na Ngola. Mpe topesaki bino lisusu adresse, mpe tozali kokoba kopesa bino: avenue Ngiringi numéro 50A, direction Shaba Gambela, na commune ya Ngiringi. Bokóma wana, mikanda nyonso oyo totangelaka bino bokozwa yango, mpe na oyo na totangeli bino te bokokuta yango kuna. Tozongisi lisusu matondo ya mingi na bino baye banso bozali kokomante na nzela ya Bamwangisi Vuvamu TV na YouTube. Tozongisili bino lisusu matondo ya mingi, mpe matondo ya mingi na baye oyo bazalaka wana mpo na kozwa biso tokóma kitoko na bandako na bino. Bongo tomoni bongo tata Mbala Matsadila, tobengaka bango kwanga ya ntolula, pamba te moke na miso, mais mpo silisa yango il faut pika. Tozongisi matondo ya mingi na molambi oyo abandaki kolamba, meki mwa mungu, ntango mosusu aziki mpose, le chef. Tosukelika wana. Tozongisi matondo ya mingi na bakambi banso ya Vuamu Télévision, mpe matondo ya mingi na tata Malela Mapongo na lisungi na bino. Mpo na nini te na tata Kivu ya Cordon CG na biso na batoli na bino. Biso na bino tokutani na manaka ezali koya, soki tokozwa lisusu libaku ya kosilisa vraiment mokanda oyo, mpo ezali na motuya makasi ya koyeba kodifférencier biso baye oyo bazali na bokambi bwa Tata Mokeli mpe baye bazali bongo na bokamemi epai ya monguna. Kimia ya Fumu Kimbangu eyingela o mabota na bino banso. Aha. Mboka oyo etika bakoko na biso, tobatela yango bandeko. Mboka.